Oh là. Na 19 et ngaye et le hôtel déjà c'est tout qui capacité pour la petite chabuka c'est la synthèse.com synthèse.com c'est John Wemba la cabine pour ça peine n'endelani ala ça regaba libal chaque lundi à 19h vous en êtes tous allez à solo na kati ya Congo synthèse.com présentatrice Jo Luemba ya Jo présentatrice Jo Luemba ya Jo c'est là la compliment pour le même ami ayi c'est la bien dit Luemba Jo Luemba la cabine voilà besoin de me dire on va revenir à la Congo synthèse.com on va place na il dans ma carte na il qui cherche par là dans la place de la Belgique place pour le renier qui sait comment c'est va la place na la Congo synthèse.com et pas yapi to la charmante Jo Luemba la cabindaise balobi chaque lundi na 19h biso nyonso tokotaka na Congo synthèse.com et pas yapi tozwa information mokili mobimba ngela mobala otika la mama likelemba est-ce que mutu comme mama likelemba zalaka Congo synthèse.com Jo Luemba la cabindaise moi c'est pembe mais moi ça fait ma côté à mon ndango mama le don pour beaucoup la manga no malamu et sengélité au komakana au jabi ko komakana manga de manga toi ko la manga kito mai manga ko manga la mai na manga au kola la cabindaise na katia Congo synthèse.com 19h avec yimoko la cabindaise Jo Luemba balobita la kaka jezaka moko alors nga wabile Jordan kusa mabela nkolo Mister ola na sope c'est là parce que nga déjà na anata nga déjà na zo landa et puis na landaka moi la monte d'aller bouiller minute heure oui c'est le barrière côté j'ai fait un euro 15 20 minutes 30 secondes c'est la salle à monter ça la monter et sur la 15 20 minutes histoire là parce que nous pas bien et on va faire on c'est alors chaque lundi à 19h biso surtout côté na Congo synthèse.com et pas wapi la cabindaise Jo Luemba la charmante mon panti sangwa solo na kati ba UK match ça bien et ça na raté les kana ebsibino photo e baka tout l'ambaka ba news ba information donc je ça na encore wana donc que les cité belé to lindi mais souka lundi à 19h Jo Luemba la cabindaise la charmante na kati ya Congo synthèse.com Jordan Kusamabela Nkolo peace and love à suivre nzamba pambola bino bonsoir na balandino sur ya Congo synthèse mbote na bino bienvenue na kati ya Congo synthèse na moni bandiko njango ebele bokoti bozolanda déjà oza na kati ya Congo synthèse welcome na kati ya Congo synthèse.com mbote na bino oza jana na WhatsApp chinanga na moni bino en tout cas ba mbote na bino nyonso tu na pokwa lelo na ngamo kote na pokwa lelo na zanga mokote na banza bomoni titre na biso bomoni thème no so pokwa lelo leçon nini ba pasteur a lelo bazo pesa na bandimi leçon nini ba pasteur ba man of God ba serviteur de Dieu bazo pesa na biso ndeko ngana yo leçon ni bazo pesa biso ya ona mona masolo oyo na solo ngonga mokote po kende penza bien pona libana nzambe belé baza vraiment attentif na pokwa lelo bayoka nanu mama jo ligalo banini tolo bana na para ba pasteur et puis na koluka na komemela bino pasteur mususu mikoleko ya lisusu tolo bena ngambo ya biso ba ser oyo pe tozo koisaka banzimba sali na nzambe biso ba ser oyo tozo tambwa na lokoso biso ba ser oyo ya lelo tozangi patience tolingi susu mibali ya étudiante tolingi susu mibali bazanga te tolingi mbala mo mibali babonga mbala moko nyoso na pe na komemela bino ka man of God mususu boye bina zana bango ebele na linga bango mingi sans oublier Johnny Edikaya o mama jo linga mingi Soni Shabani papa na biso ko bate sans plus tarder na toke zo la bino mo sai na nzambe man of God. Bonsoir papa Soni Shabani. Bonsoir maman Jo.
Pasteur Sony Shabani tozano na pokwa lelo avant to bandana yo. Avant to bandana yo tolingi nano oye bisabiso na makambo etali pandémie. Et affecté l'église na nini? Pandémie et affecté bino na nini? Merci Mingui maman. D'abord merci pour l'invitation. Ça fait un peu longtemps que vous avez vraiment l'habilité. Torobanini. Covid-19 et yaki mutumo te ayeba kikuya. Yes. Bien sûr peut-être ndenge to yoka ka ndenge to tanga ka ndenge to landa kana ba la télévision bisika na bisika que voilà les ailes moko fabriqués par Batu. Mais na bonzabe penza boye que ezana muto yo bayebi saki pour que aya ko alerter biso. So que yo kimto bindenge wana aza mutu na lokuta. OK. Mutu mo te ayebaki. Mais kasi mukana nzambe za kotala sa biso mala moite e kozana tango yo kutu évangile ngo koza suzute. Yesu alobi akoya lokola muibi. OK. Donc tu voyais battre quand est-ce qu'il y a? Yes. Et il faut tout me préparer à tout moment. Covid yango 19 bien sûr bakangi ba église ezali mibeko ya l'état. Il faut tout s'appeler l'état. Mais péquicité batu sambela. OK. Parce que ce que tu as mukanda ngo nzambe ko yako mona que Bible za kotalisa ba église de maison. Et je pense très bien que mingi za malamu na mutu ko yoka penza maloba na nzambe ndenge sengeli ko tuna pe mituna mingi na banda ko zalaka mieux d'ailleurs parce que kuna bisa to na ko sangana biso nyoso mutu moko ka ndia ko loba osana droite ya ko loba oh non stopper na place wana o lobi et ça la raté na péquicité na boité mais je ne pense pas que eza problème ko fa na banda ko ndenge to fandi mais curieusement tu vois comment on a belé surtout de la part de nous les pasteurs où ils ont vraiment commodité ils ont propreté ils ont exemplarité parce que tout ça le salut est individuel il faut ami battre là il faut aller babisi à côté à lokolo il faut que ayeba ko battre la kibonzambe justement. Wana to koma vraiment wana merci Pasteur Sony Shabani to koma place wana oya makambo oyo pena bana nzambe bazo telemela vraiment ba makambo to zomona to koma mais to zinka na kati ya Covid wana ndenge bandimi bavandi na ndaku ndenge to vandaki et puis ndenge bandimi bavandi sikoyo batu musu bande ko déclarer balobike bino ba sen na nzambe bandimi bavandi na bandaku ole bino bobenga ka bandimi boye banani bandimi est-ce que boza malamu to bandimi suppose mona été comme ça hospitalisé na Covid-19 mais bino loko liboso bozo welela bino na ba réseaux sociaux bozo koteya et puis bozo tshela batu ba détail na bino ba ya banque tout ça là mutu moko alingi a contribuer atinda mo si longtemps souci na bino ko te zate boye banani est-ce que bandimi yango baza bien bazo tozo mona na te est-ce que bazato bazati. La place on a koyé bisabisoni papa Chabon. Il y a du besoin il faut différencier. Donc ba oyo wana bazali. Justement suivi et ça est très importante mais on a toujours que quelque part na makambo yo responsabilité zali partagée. OK. Oui, parce que je ne me vois pas en tant que mutu oyo asandi mera Yesu Masia lokola mokonzi na ye et que basi na kaye mbongo na confinement boye alors que misala ezana note mbongo na yutaka na musala bon et puis batindela yo batindela nzambe batindela église batindela nani il faut pas la presser pas la presser parce que mbongo kati na église ezalaka mbongo ya église cela veut dire mbongo ya batu oyo bayaka kosambela eza mbongo oyo kosala misala kati na lingomba et c'est comité moko ya bato baza sérieux baza na bon témoignage baza rempli du Saint-Esprit ba diacre wana ya solo et non ba petit mu confia non ba diacre ya solo penza oyo baza ko banga nzambe ba kotala est-ce que singeli to sala nini to futa eloko boye zangi tout ça bien sûr pasteur pe akolela na etumbelo mais na bonzambe nyoso ezate que akobana ko obliger batu mbongo wana bozotindela pasteur bozotindela nzambe
bozo tindela ba membre église bozo tindela nani pasteur il faut à justifier ma comme raison pour laquelle biso tout ça la misala donc aux pasteur mais aux appels comme ça la misala les autres pas pour que aux à la charge na batute mais aux à la mutu ya bisenga sengate c'est ça le problème. Wow. Donc il faut que tout na bango bozo senga bongo merci pasteur Soni Shabani ya solo la kanaye kanenga zala ka bebi bango na pasteur Johnny Dikai bango pela ba solo la na bango ba solo la ka tokei pasteur na biso Soni Shabani kaka na makambo lo dimbonga bazo pesa na nani to longo na mbongo mais to moni ba mindele pona ba protéger biso ba beto vanda na bandako surtout tant to bandeko na mukatongo so ko mona batu ko kufa. Mais à ce moment-là, tout le monde l'église moko na Kinshasa. Bache pena maiko, lokwa ndenge bembeza ki soki ezo bakundi mutu, bache mwa somo kona bozo sukola ka maboko, bache kuna l'église wana oyo sukoli maboko okochi, bache liyo desinfectant okochi, osukoli nyonso na sikoyo, ndenge mundele, o nzamba pese mayele, apesa biso mayele na kovanda na ndaku pour tous la protéger, tous la enfin, to éviter maladie. Mais bino ba pasteur bozo bengi se batba sukolo maboko bakota papa ke ndoka liloba na nzambe to liloba ngo foko yoka okala kati église c'est malheureux parce que à César ce qui est à César makambo nyonso il faut elanda mibeko na ya l'état pe lokola OK tango lobike batu basanga na église yo so ke fumo l'église wala oza kotosa mibeko ya mboka te oza na problème même nzambe ko pesa représenter vraiment mais bandimi wana bake baso ni osala dini kuna ça le problème aussi oyebi ke mondimi pesa ya solo ezali oyo non seulement ça ko bondela encore il faut que bala ki sendenge ko bondela et puis à part ça il faut pe ko tanga mkana nzambe et seigneur kaka kuna na église te vraiment et seigneur yango te donc na bandimi wana baza na faute pasteur wana kutunde toloba te parce que soki yo parent osali mbeba vis-à-vis ya mwana mutoto okondane makasi eza nanu yo parent pasteur aza lokola parent mais pourquoi kotosa mibeko te ake kotia na badesinfectant wana pour que bato bakota alors que epekisami moni bato ebele bakufi bandeko na biso toperde bato ebele na makambo oyo mais soki yo okosala motu makasi pour que omema bato kuna kaka po baki na kopesa yo mbongo oza na yo pasteur te mais bato wana te envoûtement césar pe na limite vraiment bandeko bolanda biso na rappeler bino ke to fungola pe téléphone lokola Olivier Kabulo métier noir to fungola téléphone bandeko na ngai pona moto moko asepela intervenir azana droit na ko intervenir to fungola pe na téléphone na biso po bokoka ko benga bo intervenir na kati émission na biso pasteur Soni Shabani siko ndeno to mona ko photo to sa pasteur siko soki mutu ndenge pa pasteur ba bengisi batu boya na église ba ko tia so wana masukola mai côté kuna minganga oyo nzamba pesi mayele balobi bofana na bandako siko na place wana ndeko moko alisa mami sesela za besoin yeba Claude Bioli wala ba yeba nanu siko batosa nani munganga to batosa mosali na nzambe po ko manokola tosi lo bana nzambe te omoni makambo ko sambela oyo comme on peut ça tout liboma parce que mingi baza benga basambeli ya Yesu Masia te ba se faire envoûter bango moko puis ba ko kutana batu pe ya mabelo kola yango na zomona makambo ko mindenge ko miboy plusieurs bozo benga ba parce que mais sont des gourous donc gourou azamtu oyo a fondé loko na ye alors à cause bino que les apôtres nzambe monsieur Botali malamu bino bozande banyama na ye boza bato yako azo konza na ndenge ya lingi histoire moko yebisaka biso que il y avait un monsieur aux États-Unis d'Amérique qui s'appelait Jim Jones. Jim Jones wana c'était un pasteur comme bango soit mais à un certain moment il faut changer à Baruki abandi ko teba makambo moko boye za pena na zelate au point que akamata église na yewana a déplacer moi même mango quelque part na moi savane moko boye na mboka moko ba bengi Guyana na États-Unis kuna le 18 novembre 1978 aboma
ba membre nyonso ya église na ye. Wow. 908 personnes. Wow. Mutu na mutu azoya na église wana akamati kopo azwi liquide na batiaki wana ameli ake kufanda pongi nyonso yango wana. Na mutu oyo moni ke oyo wana si akufi ye pe akei kaka ndenge wana. Ebisi bango ke bazoke na lola mokili oyo eza su malamu te. Et c'est comme ça baguru wana basilité. Okomona mutu maloba eza ko bima na monoko na ye omituni me ata pareil na cité akolo baboité. Mais okomona dimanche oke kaka kuna. Tomoni kati na mboka oyo na Londres bisika tofandi mutu azoloba ozanga na parcelle na yo na Kisasa tinda batindela yo mbongo kende koteka yango yaka na mbongo wana yaka pesa na yango nasalela nzambe musala ezalaka te na yoki oh non kende na banque na yo senga 10 000 20 000 ba pesa yo yako pesa ngai okomona ndenge kopambolama et puis batu basali yango et puis okomona guru wana akena Angola asomi ba mituka asomi ba lopango akena Kisasa atungi soki ba flat hotel soki ba nini mais tango ye awa abani ko bisa bino ke voilà ngai naza na mbongo ebele o ngai naza bino pe oza komisa date na biso alors que ça mbongo na bino et puis azu yango na escroquerie na muibi na kindoki même toloba mais si ko toloba faute ya nani faute na bino pe lokola. Vraiment. Merci Pasteur Sony Chabani. Vraiment merci. Tokei kaka na kati ya confinement. Pendant le confinement kaka ba makambo eleki na kati ya confinement Pasteur Sony Chabani. Tokei na confinement mondele ndalo bai tokende ko vanda kuna bienvenue Congo. Alors tokende ko vanda to mi batela poto zo maladie te ezali mo ba précaution moko ya moto vanda na kati ya ndako. Mais biso toke ko vanda na kati ya ndako makambo toke ko mona kuna na kati ya ndako. Donc confinement wana to mona na biso kaka ba film kaka ya ba porno vraiment bolimbisaka ya ba scène na nzambe. Donc film ba porno ba scène na nzambe toki pendant na tanga confinement toke ko pema oleli lo banzambe ke likolo ale biso kaka porno na porno chito bimi. Siko ba bana na nzambe to bazomona biloko wala nyonso tu. Pasteur Sony Chabani boye bisa biso nini na makamu nyonso ezolika. Eza pasi pe mawa. Eza makambo ko sale maté. Mukana nzambe ezali kotalisa biso ete biso basali na nzambe. Toza il faut toza exemplaire. Titre 1:7 elobi il faut toza irréprochable. Yes, amen. Irréprochable. Amen. Cela veut dire à ta soupçon mon côté. Ce qui soupçonne est comme déjà ma bé. Et ça peut être solo mais ba soupçonner kaka. Et ça déjà ma bé. C'est le mukana nzambe. Mais makambo tuza ko mona oyo. Bon, omoni ce qui mutu a décidé na yaza ndoki. Et ça yé, yo opekisa te. Mais ma bé na pasi bino batu boza ko landa ndoki wana. Bino batu boza ko justifier bino ndesi boyo. Nzambe a frappé makasi parce que mukana nzambe za kotalisa biso ete to kufela to sala péché par participation te donc batuana baza ko participer na masumu ya batuana parce que ngai tata natika la bolungu devant mwana mais ça déjà kindoki te Vraiment. ça déjà kindoki bon bana mike wana pe mingi pe za bana mike pona moni na ba réseaux sociaux okomona tata barobi wana otali asa à peu près na 62 63 ans oye komona mwana ngo asa na une vingtaine d'années donc mwana oyo ya boti bana na baza kutumikolo koleka mwana wana donc na mwana yo mwana okei ko simba ba partie intime ya tata ya mtu aza na âge ya tata na yo omiloki déjà okei komona batu délivrance non tu ne seras pas délivré. Le problème c'est quoi? Batu c'est ça le problème. C'est du paganisme sur paganisme. Mais ils vont là-bas, au point que ceux qui ont dit, va s'accoupler. C'est ça le problème. Et ça passe, c'est mawa, bazolo kabatu, kakabatu wana bakoya susu bateli bino maboko na mitu. Oh non, nazoka pasi. Oh soki nazana likabo boy. Atie maboko na mutume atiele botutu nyoso nde yango
fait yo moko te na bana yo boti bango ni soba zakati na bututu wana vraiment pasteur Sony Chabani merci et amen l'évangéliste Samuel Binda qui engata à lui vraiment monsieur qui to konzamba pambola biso merci c'est pour la gloire de Dieu merci je dis amen tout ce qu'on va toujours dans cette émission na biso pasteur Sony Chabani papa na biso et loko bana na nzambe bazolela et loko bana na nzambe bazokomitungisa mamukola lelo okomona un serviteur de Dieu batangi na kati ya makambo moko oya mabe tokende pena bien na makambo bolumbo tozomona ba film porno batangi serviteur de Dieu tout comme batangi mais tomoni na biso vidéo te mokomona serviteur de Dieu wana akoya même pas pour s'excuser devant l'église devant bapate oya zote à monde entier donc il y a une autre taliété ce gars était makamaki na pokwa bolumbo bimi na 6h na pokwa pa kia matina cher abani de côté même pas esquisse kolobake soit à démentir qui vidéo wana ezaki ngaite soit andimake bana na nzambe ezali ngai menasengi bolibisi tant que mutu po bibelobi ne juger point tozomona biloko wana mibale zo salamate ni ko démentir ni ko senga pardon donc ba passer ba komba yanki to lo bande mwana mosana na nzambe po bana nzambe bazolela pona likambo yo ezobetsa bango mabako. Oui, avec raison, parce que au moins un gourou a sa kana ba qualificatif na ye. Place na lobaki wana na titre chapitre liboso verset 7. Mukana nzambe za ko pesa biso ba qualificatif. Ba lobi esengeli mosana nzambe azala irréprochable, ça c'est un. Mais ba lobi que azala arrogante, comme quoi. Ça c'est un, deux, balobi, azala colérique était, tu as kanda. Balobi, azala mtu komi pesa na masangate, azala violente, ami pesa pe na makambo ya mbongo ya ndengo na te donc a gagné na ndenge sengeli. Bon alors, un arrogant, yo ninga sala nini? Asa sala ekobo. Aya ko sala bino pardon, arrogant ça n'a pardon jamais. Mutu ya oh ya azala kana on dirait à l'équipe Batunyoso, jamais à vous bino pardon. Le problème c'est que bino boza ko kende kuna pona nini. Parce que ce qui mutu alobi ke a choisi la comme anaïndo. Na landaka mingi na nyoyo. Edingwe mutu na ngeni. Na landie na tribunal kuna tango ba pesi parole alobi ke mutu yo za mosali na nzambe di soi-disant ye andimela kana ye Yesu nzambe mais ngai nazam tu ya Satan alors bien mo polele na o mo atayo lo bien mo polele batwana baza batu ya Satan mukana nzambe za utalisa biso na Matthieu chapitre 7 ce que na verset 14 16 kuna okia komona Bible lobi tokoyeba bango na misala bon siko misala ya bolumbu est-ce que ça misala mutu na nzambe te donc na ko continuer koloba et ça toujours partagé batouana to bisaka bino Bible lobi na mukanda na Ephésiens chapitre 5 à partir du verset 11 lobi boka bwana na batouana bazana misala mabe Bible lobi na verset 12 lobi ezam onte ko yeba nini soki ba yebisi bino makambo nini bango basala kana kuku vraiment donc bozo mona ya zote ya ndenge wana mais tala siko makambo oyo eza ko bima eza ya solo pe boko sate oh to yoka kisa nini mungongo na ete musuto monaki na elongi na mungongo mais okomona azoboya na ba fanatique na ye bazolo bao oh eza montage te eza makambo solo eza montage te vraiment donc ozomona botutu likolo ya peuple et ça là 2 jours 3 jours c'est ce que batouana raison de la biso parce que et ça la liste oyo yebani ngai tango nakomi kati na mboka oyo nakutaki certains pasteurs nakuti église moko en tout cas on ne parlait que de ça bato babande kota na Kinshasa tango wana ba musicien bazoya ba pasteur kaka epai na ye na Tottenham wana après un moment ekomaki na east epai ya mosusu tokotanga pesa bakombo awa te ayebani ya mulai boye nzoto mike mais okomona azomemaka basi ya bato kuna dimanche na 10h bakozonga na bandako na 16h
ba jour ya semaine bazo kende ta mususu 14h ba ko zonga na banda ko 22h 23h. Mais c'était terrible d'être en mboka oyo. Et comme à un moment et si là qui après comment mususu après mususu. Donc ozomona ba tout cas et surtout bandimi kaka bangwana bakinda kuna nyusu. Ba uti pa ya oyo akepa kuna. Ba uti babongoli mitema te po mutu abongoli motema aza na objectif mutu abongoli motema ayebi bisi ya kotia lokolo mutu abongoli motema ayebi makambo nini oyo bible elobi mutu abongoli motema ayebi ke toumelaka mpenza kati na mokili oyo te kala mingi te so akoya na kozala wapi mais bato bazokina baeglise kosala nini koluka mibali koluka basi kosala mombongo mosusu eza distraction malamu kobina ndenge bato babinaka wana parce que lelo na musique ya mokina ya soit disant nzambe c'est la même chose eza danse moko koyebisanga ke danse ya église eza mosusu non eza koningisaka loketo ndenge wana bato mingi basepelaka na koningisa loketo ozomona biloko bakendaka kosala yango wana mais bakendaka mpenza mpona nzambe te donc le gourou là que vous appelez tous les noms que vous voulez aza wana azozela mbongo na ye azozwaka basi place wana ateyaka kutu mpenza ndenge esengeli te bon entre temps bato mosusu oyo bazokendaka kuna mpona biloko nauti kotanga raison pour laquelle soki scandale moko ya makasi neti oyo tozomona eleki okomona basusu bafandi na ndako mais église mosusu luka ngai te mpo kuna ateyaka o tokokenga lola o tika masumu o tika kindumba wana etalie biso tokende kuna te soki bamoni guru mosusu aye azoteya lokola ye wana bango nyonso bake kuna mais bakina mpona nzambe te c'est ça le problème na place wana pasteur Soni Shabani elobi Rigen Omango is very sad Rigen Omango au management tozokoba toujours na kati émission tango siko biloko nyonso elikaka bato bazeli pardon bamoni pardon te bazeli pasteur ademantir te allez bapandisango lokola nga mama jo mopandisango moko ndeko moko kotazali bayoki bongo basali mo émission moko non mpona kofinga mosali na nzambe parce que toza na droit wana te ya kofinga basali na nzambe parce que kofinga mpe ezodépend l'éducation ya motu mais peut-être kolobaka bavérité moko boye tant mosusu mpona likambo eleki na lemsu chantre de l'éternel soit manafkad moko ke boyeboyeboye eko eza lisumu to eza impolitesse d'abord mutu oyo eza na mabe koleka kati na motema na ye azokamataka bana ya age ya bana na ye akomisi bango basi na ye donc aza na mawa te yokanisi ata soki aye koloba pardon eza eloko te parce que na motema na ye pardon na kutu eza nango te mibali boni basenga epa na bango basi mais komona basi na bango pardon mais lobi nango ake sikosala la même chose bazali ebele je ne pense pas que bino bandimi il faut poser la pardon ya bato wana non bino bandimi bo comprendre que bozo jouer nde na vie éternelle na bino c'est ça le problème lelo combien bakokufa lelo lobi combien bakokufa sans même se repentir sans même commis tout na mais quand même na sali 10 ans na église na sali 5 ans na église bosiko soki na kufi lelo na kende wapi botika koyokela baguru mawa guru bayokelaka ye mawa bakabwanaka na ye batikaka ye ozomona ça c'est un des deux na invité on peut rien attendre batuana soki yo za ko attendre makambo na batuana donc yeba bien que ozokende tout droit na lifelo en tout cas eza passe mingi bobenga ngo ndenge nyoso boningi mais eza ngo ba église te parce que église eza eloko il faut satisfaire mutu na makambo na ye nyoso n'est-ce pas que Luther King alobaki soki lelo église et ça pour s'occuper même socialement la vie à tout et rater mission là vraiment pasteur Soni Shabani siko likambo mosusu oyo ngana ningina tuna pasteur Soni Shabani tozomona lelo ba man of God ba serviteur de Dieu bazo préférer ba batela ba bien na ba matériel so bazana na amana ya zo batela ngo mwanda kune mwazo kotonga zo batela ngo mais réputation na ye oza kibomoto réputation kibomoto na ye po mutu nyoso j'espère qu'elle n'aura une bonne réputation
et surtout que bino bozo kamba papate bozo côté à les réseaux sociaux surtout mingi réseaux sociaux dans le monde entier parce que wani zaka l'église na yo tende comment azotalo na mboka moko songulu pakala mais bino bozo préférer bo battre la bien matériel mais réputation te et l'on yezo les kana place wana pasteur Soni Chabani mingi va bien habiter c'est le problème critères d'appréciation ezali mabe pona biso mosali na Nzambe aza mutu oyo ayebani makasi mutu oyo bayembaka ye mutu oyo aza na ba ama ndenge ozoloba ekisasa balobaka amer to comprendre po kuna balingaka mingi anglais ya Amérique mutu oyo aza na atongi bandako ça n'a rien à faire avec bokozi na likolo rien à faire ngana kanisi soki vraiment olingi kosambela Nzambe ya solo Nzambe akolakisa yo bisika ni okende kosambela Nzambe akolakisa yo passer la solo asali nani siko bato oyo baza kokipe mingi biloko mokili ki réputation na bango avec raison parce que nature na bango de yango wana ozomona na mai tokokuta ngubu na mai tokokuta crocodile na mai tokokuta pe bambisi mais bambisi bakoka kosala même pas 10 minutes na mokili na gazoto na nini mais est-il que ngubu ako sala même toute une journée na likolo ozomona donc mutu na nature na ye basambeli ya Nzambe bazali tokolo bateki bazate bazali mais bazana ba vedette obino bomona kawana te même à Londres bazana ba vedette wana oyo boyeba kombo wana te non bazali quand même bazali mais ba yeba na te lolengi ba wana ba koyeba na ndenge nini parce que azo koyebisa yo ma sœur bongo la motema tika ozana besoin ya kubota okubota ndenge na lokozana mobali te o tena salaka na ba copain na ngai okubota na copain te ozomona bon soki ngana lobi ndenge wana sur 50 femmes kati ya Londres mais na okomandoki parce que pasteur mususu akoyebisa ekipakate na oti komona jeune garçon ya moyembi totangi na biso ata komba mutu moko te lelo na kisasa boyebi ndenge asalaki divorce ndenge betaki mwana muke wana mwasi na ye baboti na bana mibale mais auti kosala divorce ba soi-disant pasteur batata mikolo bake batire maboko ba ordonner ye ba ordonaka mutu oyo auti kosala nini ekobo auti kosala divorce ba ordonaka ye te jamais de la vie soki nga na sali divorce lelo na kabwani na mama Ariette na kufana na ndako soki na kina église na kubana kufana kuna na sima na ye kola lisusu parce que nazalaki kolimbisa ozomona donc bango baza na réputation ya protéger te nakoko tuna momo tuna papa Soni Chabani je crois fois na biso wana totanga bakombo na émission te yaki liboso basali na Nzambe ke ayeko senga bolimbisi na ndenge bato bazali ko condamner ye bato bazolo bataza mobali mabe tout ça là mais ayaki te batia maboko pona ndenge divorcer ayaki peut-être c'est comment qui pasteur ndenge bonjour wana ndia comment qui pasteur mukolo wana babondele oui babondela ki pona ye comme pasteur ozomona et puis la gravité c'est quoi la gravité ce n'est pas venir demander pardon yo zamosi na ye akosenga pardon na kamoni soki yo ozana problème na molonga na yo okosenga nde pardon na epa molonga na yo ya sengi public na ndenge ba fan na ye bato balingaka ye nde bazali kolela pona comportement na ye ba gisement wana ayebe kosala na mwana na bato yebe na kubala yango yaki kosenga bolimbisi asalelaka ba fan na ye ba public na ye mais asalelaka Nzambe te. OK merci pasteur Soni Chabani na place wana siko na makambo nyonso ndenge ezoleka lelo oyo bino bokopesa ndenge yotangi kombo ya papa na biso Edingwe ndenge moko penga na kotanga kombo malgré totanga ba kombo na ba émission te ndenge moko na kotanga kombo ya Monsieur Koffi Olomide asala ba émission tanga bande ko sala ba émission na ye biso to monaka azo telemela botika makambo wana ba chante de terre la wat so le bino batamukili wa batanzambe bazaka wapi totala interview bakenda ko sala elle soit na bandako soit ici comme au songolo pakala azaki ko telemela batu so bazobenga bango ba païen musique ya mokili lelo oyo mona tangu ya bande ko loba tangu Monsieur Koffi Olomide azoloba batu bazoloba longo kuna ye pena za païen
alors kuna ya zanga ndoki te atele na kama kama nzambe mais lelo yo to pesa mais Koffi Olomide raison to pesa raison tout comme bien mo kota zali ko mi pesa raison que tangu to lobaka bo mona biso o bandoki bo traiter biso ndenge bo sebeli bo traiter biso mais lelo oyo bino mo ko mona na miso makamna za oyo bisa bino bazana bango ba chante de l'Éternel était bazana na bango ba tuya nzambe te lelo siko na nyonso pasteur Soni Shabani Olobani ni pona Messi Koffi Olomide oyo akozata mso occasion pe atala ngo tout comme ba ya Simon Bongo ba kotala ngo kanga ndenge salaka yo Olobani na bato bazolanda biso pona Koffi Olomide nga kanisi azana raison na ye aza totalement na raison parce que bakuta na kabisa bakuta na kana bango na babar na banini tout ça bon moi je pense mingi o baza utala biso ba changeaka ba ya repa na Yesu suivant comportement ya ba oyo ba bongo na mitema avant azomona oh mama oyo akoma boye penza tata oyo akoma boye mais na koma ki kuna na talaki makamba lobaki oh mais etindi mutu abongo na motema vraiment mais batu oyo baza même à mesure de faire pardon par basi na bangote tu sais il y a des païens comme on les appelle ba mission wana musoza fidèle na moi si na banda ba banda ti le no 20 à 30 ans exactement mais oyo tozo ba nzambe mais eza passe mingi bosiko yo mutu lokola Koffi Olomide yo opime na ye raison na ye na likambo yo na ndenge nini asa totalement la raison vraiment mais c'est Koffi Olomide moni lelo maman Jo à côté yo asa totalement la maman à côté yo bakasi yo moni mais abongo mape ko sala malamu mingi vraiment mungongo wana penza et pas na Yesu vraiment na kati na solo basala duo na Carlito vraiment il a la suka vraiment la bande message est déjà passé et kokoma nango et kokoma to continuer na kati édition na biso passer Soni Shabani siko yo bana na nzambe na makambo nyonso po biso to vanda boye banda to zana ba katoliki wana banda bo mwana to mona na tsote ke o sango moko boye kuna basuye ba exposer ye to lobite basango baza malamu bazanga lisumu te na lobi bongo te mais utambota manangai utambota maende komoka zolanda nga to mona te ke sango moko yana ba chena réseaux sociaux wa alakaki mwasi moko mbongo asalialité alakaki el poto amemi ete to mona te sikoyo ba serviteur biso to tikaki catholique poto la l'église à réveil biso siko to une église à réveil poto mona ba pono poto mona makambo so to mona ka boye siko na place wana to le bani bango nde ba bon payer yo ba expose ka bango te basango siko bino ko la kabana batu bozo kosa bango suka exposition siko to so na biso na catholique alors bon na habité catholique pesa na makambo na ngo soki to bani ko déballer ngwa na kanisi to koma ti lobi mais soki yo lobi ke na longwe na ndako oyo parce que ndako oyo eza mabe eza kotanga ainsi de suite mais kenda na ndako oyo zo tanga te donc yo otiki makambo mabe pour que osonga makambo mabe susu même koleka na ya ba volume na ba télévision manine tout ça non c'est pas normal donc moi je pense que to continuer au loba likambo moko wana kaka mais mutu nyonso akoki ko changer ce qui a eu décision wana et cela est possible ata bomaki ata longola kizemi nous sommes en train de parler à pasteur bazako tikala bolumbu devant bana Mikel ainsi de suite mais dans la même émission to profiter pour na koyebisa bato bazako landa biso ata bomaki mutu lobi oko bomwa na lelo ya solo pe nzambe ayokio na mokona soko ko kotina lola na pesaka exemple ya ndeko na ngai Cool Matope on a bandé kolinga ba musique na mingi asalaka likambo moko boye physiquement kutu te mais na ba réseaux sociaux kaka alakisaka ba nini na intimité mais ba masolo et le qui ça fait longtemps qu'est-ce qu'il a dit ce monsieur que je respecte aujourd'hui alobi banda lelo na banzembo na kokota ba studio na ba concert na tiki na milali sina se Yesu yokelanga mawasoki okolokota ngai kaka yo mais na lingi na kota na lola na comprendre que na sali mabe mingi j'étais exemplaire j'étais muto bato landa partout au monde
mais na likambo na uti ko sala o ya kotia na litoi na moi si une femme mariée na téléphone tout ça na butu na kotia na ko sala ngote na kina mi bombi nzambe ye moko yo kina ngama voilà mutu na pesa exemple mususu ya Jimmy Swaggart oyo ba chrétien ngi ba yebi sala ki ekobo ami bomba ki pendant 10 ans zo bondela nzambe ayo kile mao à reconnaître ma benaye à l'obia mo devant matunyoso pe 10 ans kanisa église 10 ans okuta susu eloko te pe lelo soki omoni bandimi na ye bon ndenge tolobaka bandimi na ye me baza bandimi ya Yesu ndenge ngana kutu mutu aloba église na ngai te bandimi ya mutu te non bandimi oyo abande kokamba wana mingi bakima oyo bakangaka motema batikalaka lelo ce sont des vieux et des vieillards bana mike bakomi koya na sima mike mais église penza et silaki nango pourquoi parce que l'homme de Dieu s'est dit bandimi oyo eza bandimi na nzambe soki na teyaka ezali pona nzambe alors soki likambo ye il faut vraiment na mitika na maboko na nzambe d'abord nandima faute wana na senga bolimbisi publiquement na réparer oyo il faut ko réparer parce que toyoki na ba audio famille ya mwana mwasi zoloba il faut réparer ma soeur tango yo oza fiancé et que baye ko boto la fiancé na yo surtout bolingani mingi bokomi prêt ko balana surtout fiancé atikali yo ye kotoyo oyo kake o akomi mobali ya mwana mwasi mususu okozala ndenge nini mais qui fait ça? Un pasteur. Mais yo bisika ozali oza kokotela ye dadi na biso okufa dadi na bino siko bato bakotelaka bamanafuka baserviteur de Dieu mingi ezalaka mpona nini ezala mingi kaka basi mibali mpena mingi te sikoyo eglise yango ntongo basere yango bayaka bino basali na nzambe bwamvutaka nde biso bamama tokoma lokola bazoba ata likambo ezomonana nango boye okomona mutu mpena miteki ya mikabi oyo ekoya eya nango na likambo ezomonana claire mais mutu azokoka kocomprendre tata atanga baklasse aza na badiplôme 50 mais likambo eza nango claire yango oyo boye mais okomona mutu azokende nzela mosusu sikoyo mvutima yango mingimingi ezozoka kaka bamama mingimingi mpona nini bango kaka bandimaka na bopete te mais batata bacomprenaka facilement tokoboya te kisi mpe ezali mingi bazosala na kisi parce que mpona koambale bato modele baambalaka bato wana kisi mpe ifo ezala eza na témoignage moko ya pas longtemps ya pasteur moko baza kotémoigne ndenge bazwaka noix de cola nasi na lubango wa lisusu bakamati noix de cola wana ameli yango atafuni te ameli yango pendant 3 jours après aye kobimisa yango après babanikiniki yango basangisi tout ça tango ya oh non sel bakoti batie ta omeli yango libela mama yaka ata minuit oza wapi aza na besoin okoya mpona nini parce que osambelaka te na motu oyo asambelaka ya solo nzambe akolakisa ye omoni ndenge nazoloba awa soki naza faux pasteur eke osambeli olobi lakisaka motu oyo azalaka ya nzambe to te soki osambelaka solo nzambe akolakisa yo mais bato basambelaka te bato batangaka bible te bato bayebi kutu bible yango ata moke te kamataka bible oyebisa motu mama to papa yakisanga exode ezalaka wapi nini exode abandi nanu côté sucre sikoyo moyen to exode eza pembeni na ba jeunesse akokende mpe na liboso toki akomi na liboso awa genèse akobenga jeunesse alors que eza genèse toteyaka mpe makambo nyonso mutu azalaki na université mais azoloba jeunesse mokala na jeunesse osiko olie ameka kocontinue olie acontinue akomi bisika moko boye asote nzoka nde asote yango ayesiko na bamatie nazomona balike nazomona awa eza pasi mingi sika kosekisa alisa babisesela toni ya bio agente ya suka bazoseka mpo makambo ozoloba esekisi bango do na bile kutu koluka azokoka te même koprononce même que jeunesse ye azobenga jeunesse comme la jeunesse ok pisome oyebi nazalaki nakendeki na église moko awa nalobaka ngo kala c'était en 2000
N'habité 2003 ou 2004. Dans l'église, mon oiseau était à Liboso. Après, a remarqué que tata les autres la télé mingi a la Bible était. Papa yo Bible na yosa wapi? Aseki. Atali na sima. Akamati Bible moninga tuna. Abi yango oh. Alors que passer la zone tant batu baseki on se sala ki côté mususu wana. Abi yo pe Bible na yosa wapi? Aki azuka la même Bible. Abi yango Nazara qui on a la tête, on a dit vraiment, vous n'allez pas si vite. Donc, aux amis de la Bible, attention aux amis, autant de pété. Attention aux amis, le coup, on a déjà invité. On peut pas payer le côté. Même biso bateau, on a invité. Des fois, ça nous arrive. On a surmené mais tu prends quelque chose, oh, yo, t'en as bien. Mais on a surmené, on a ils ont contacté. Parce que vous avez un tout. Bande ko bozola da biso na banda tozokende ko chite penza bakala mingi te ya onto mino to fungola no téléphone na biso o nyoso amoni nga participer numéro ya ngona to tie na ndeko nyoso amoni ko yuko benga na fungola libino lelo téléphone lelo toza awana manafkat toza na mosali na nzambe que je respecte beaucoup na kombo ya Soni Shabani. Quand la salade bango pena boye na papa na biso de dikai donc mon maman de sengwa osakana te on appelle ça une botte vraiment dans nazana ele loko to mona na mwakala to solo makamba nzambe non lelo to mona na format kala téléphone est ouvert bo benga bo tuna lokwa papa na biso po kombo matili kolo papa na biso moka komaki wana vraiment bo lobela na makamba ba pasteur oyo ba makamba zo sala et que ça la bien ce qui bo bengi na de comment ça na besoin poser question na ye et pas ya manafkat to ko passer yo manafkat azalia ko répondre yo so peut motu les até ba toujours ba bangaka koloba ata voix na ya pambe bima kuna na studio au lokola azo banga problème pesate mais na minute on ngeka na informer que téléphone est déjà ouvert pour la moto saningi ko benga mais dans l'entretemps biso tozo continuer mission na biso so pe bo bengi te problème ezate temps sous balancement to yebi ke mingi bo banga na bino koloba bo banga bon problème ezate pasteur Soni Shabani siko na biloko nyonso yezo salama salama oyoyo siko bino moko tanke ba pasteur bozo mona make bazo condamner bino ba innocent batu to lobite ke batu nyonso bazaka mabe mais on surtout ba tata la katata ba passer ba faire pam pam bala botu ke so makele ba comment traiter bino toujours ba tebino na même sac et ça la bino ndeni ko mona yo to kaba jeunesse na yo o kaba ki bo moto na yo vi na yo mobimba yo moko ebino mo banga nzambe mais likolo ya ndeko moko bozo sala mosala moko afingisi bato nyonso et ça la bino ndenge ni et puis ça va passer et puis ça va passer au moni na ramata exemple ba restaurant etandana mais sikoyo ba yako découvrir que na restaurant kuna mama wana to papa wana nzo nda sangisaka misuni na misuni ya mbwa na ya nyau na ya bon sikoyo ko se pensa yote parce que batu bakoya susute ba bien quartier wana surtout restaurant na kokota te mais ngana sala biloko wana te o sala passer bien sûr et comment que ba faux prophète baboya et comment na ngoto ebi musala oyo soki obianga makite okosala pe ngote okosala pesa ya ngote okoya komona mutu aye vraiment bosolo tout ça alors bien sûr hein osote malamu mais ngana kena ngaka kuna pokuna nde bisika mouvement ezali bon ngasi kona kotana bime nazala kawa pona batute nazala pona nzambe na sala musalo ya ngai nzambe pe usalo ya ye mutu lokola Jérémie et comment que na tango oyo bakangie na boloko batie kati na libulu donc asa ko mituna pasi yeso nazo ko mona pona nini message on nzambe apesa kiye population na ndia ngote mais tango siko mbeba yeye batu wakomi kuganga mais yesu ko kuna azamu kangami for nothing ndema kama tuzaka na ça va passer mais je me dis toujours que nzambe azakumu banda ngai na banda musala oyo na tikali ko se compromettre te na zamutu soki na sali masumu na kosena bolimbisi masumu ezalaka eloko disons pardon ezalaka na ba étape oyo bato baye bakate
Ce qui au sali mabe, il faut aussi Yes. il faut qu'on restitue, qu'on zongi sa bilo qu'on zoaki. Il faut qu'on répare ma camo yo sali qui mabe wana. Il faut qu'on gire, qu'on zongi la mode sous mais c'est ce que les gens ne font pas. Et tout ça mon abatou, baso ko sala ba bêtise wana et puis ils ont continué. Aux hommes on a tout ça marié 3 fois, divorcé 3 fois, remarié 4 fois. Vraiment. Et puis ba verser au bateau ça ko tordre le sens. Oh non, mon sang n'azamba ko ya malamoko, ba ko relever mbarasambo. Là il toko ce qui on c'était dans quelles circonstances? Bon, yo bana ko ya ba relever to bona siko vraiment pasteur Soni Chabani na banza message yo vraiment na yebi côté ndeko na ngai ya na ngai pagi pambanya zolanda biso vraiment zo sepela koyoka po bamba bana mibali surtout bana mibali tunande bango ne bamona buzo bango liboso biso ba mama ka to ko comprendre kana sima bana mibali déjà bamba telemela kama kambwana mais biso ba mama to ka sima ko ya mais na ka to lo batte conseil pa bana mibali wana aza mwasi yo obali na mbongo aza mwasi oyo yo oza na responsabilité na ye na maboko na yo. Yes. Tango boutaki na mboka kuna oyebisa ki ba parents na ye ke yo ko batela ndenge sengeli. Oza ko sombela ye nyoso, oza ko pesa ye nyoso, bozo bota bana. Mais tango yo mobali omoni ke mutu wana aza pasteur te aza guru. Kondi ba susu te ke mwasi na yo akende kuna parce que bino ndo bokinda kotika bango OK kotika na ke kotika mama madame na église ko kende kotika yete. Botutu oyo bakotia ye na maboko kuna. Et quoi pour la tana bana na yo moko olingaka ye mingi na bolingo wana soki omoni ke kuna ça ne va pas kotinda ka ye kuna te et d'ailleurs yo tikala kana ndako pourquoi parce que yo na madame na yo il faut pas que na kosambela ensemble boluka bisika ni bokende kosambela soki pe kuna makambo za malamu te bolongwa mosali na nzambe azali pilote avion jamais bako permettre avion et décoller na muto baza sur na yete yo ndenge nini o tembo ngai oncle na biso muto azalaka pilote mais abandaki kolakisanga ndenge ya te bakozwa yo te vraiment oye yo kota na avion pilote boye kwiti moko donc moyen kutu te ozokwea yo moko avion wana ekokende te mais pourquoi bino bokamataka mutu oyo bikobo kaka ye orgueil kaka ye mbongo ya muyibi mpo wana eza muyibi kaka ye mais okamati su mwasi na yo memie kuna na bana na ya basi oyokila bango ata mawatende kona ngai bino ba mibali vraiment donc photo ba mama basalaka ezaka bango te ezaka de bino ba mibali parce que mobali na yoza mobali okupermettre te mwasi na yo kinokota na busoba vraiment na banza ndeko Charlie Dimbozo yoka ser en Christ yo mtolinga nzambe na yo olobake yo na nzambe na yo jusqu'au bout boyoki nenge manafkad out koloba na makambo tozosola na pokwa lelo oye kosunga ndeko moka za na kati ya confusion vraiment tokomi na tuna lisusu motuna na ngapoto tikana moi deux questions mo poto sisa pasteur Soni Chabani na ngina yeba tango tomoni pandémie weye maladie o ya COVID-19 coronavirus tango ekomi tomoni ba passer bele bazoteya tokotaka na réseaux sociaux wana ozotambola po ozotala baza koteya siko na nini na yeba ne corona ye esenge na batu ba bondela po coronavirus ekende to basali na nzambe esenge na bino boteya kaka nde batu babongola mitema babanga nzambe pona mona ki mingi koma kaka to benga na corona oye ye molimo ya corona siko na place wana eloko ni est important ko benga na maladie kende poside ya ba benga na yango kende te cancer ape baza ko benga ne azaka siko yo to benga na corona kende to bino fo ko continuer bo tema na place na bino ko teya ko beta sete na bana nzambe ke faut toujours ko demeurer na kati ya parole de Dieu toyoki lilo ba pe to mettre en pratique dans la temps de Bible dans les 4 évangiles yes namoni te bisika Yesu azoteya ba mateya oto yoka jamais ezali mateya moko pointu et kotika te motema na yo oyoki obi awa il faut nous faire attention yes mais ça biloko to mona kate jamais même apôtre Paul a continué sur la même lancée yes bon maladie
balobi bien tokobondela mpona bamalade bakobika toboyi te yo moko uti koloba ngai nakanisi que c'est la foi d'abord kondima ezalaka te tokendaka kuna kosala nini mutu na mutu na but na ye tomoni par exemple lelo namoni awa ezali te nazalaki na États-Unis namonaki eloko eza même chose kotinda mbongo na téléphone kuna bazopena soki M-Pesa soki quelque chose comme ça bon donc ozomona bit ya mutu wana déjà mbongo bit na ye yango wana ata abondeli mpona yo okobika na yo te mais soki bit na ye ezalaki bolamu bien-être ya bato oyo na nzambe mpe akoyoka ozomona donc tobandaki mpa koloba ke mutu moko te ayebisaki biso ke corona ezoya soki boyoki mutu alobi ndenge wana bobeta yata makofi mutu moko te ayebisaki biso ça c'est un d'abord ya mibale ekobika na nini te toloba ndenge nini na loma te ekobikisama na loma te ekobikisama bato mingi mpe bazobika na yango na mutu aza na kondima na ye ayebi ke nzambe abikisaka nzambe mpe akoyokela ye mpe abiki mais oyo akoloba boya nakobikisa bato ya corona boya yo mutu akobikisa bango bakobika mpe te donc il faut yo mutu oza malade oza na kondima esengeli mpe mutu aza kobondela mpona yo azala véritable mosali na nzambe aza kobanga nzambe aza na kondima epai na ye nakanisi eloko moko ndeko ya mwasi biso nyonso tolingaki en tout cas dans la plupart nzambe mpe amemaki epai na ye avant akufa ou bien après kokufa na ye moko ya bakamarade ne makasi soki botanga bavideo bokomona abi bakendeki kosala soki veille de prière soki jeûne soki na bisika moko boye soki na njili baobi ke bon église wana tata wana pasteur wana bon soki bato combien soki 12 soki combien et puis ka église yango eza lokola mwa couloir moko boye quelques personnes mais ntango babondeli mari misango alobi bapasteur akozoka nde bazalaka donc c'est une femme notre soeur la défunte azali kati na loyenge yo oza kati na yango lelo bapasteur minene homme puissant azalaka te homme puissant azali oyo aza na bobangi na nzambe kati na ye homme puissant azali oyo akokufa mpona yesu na biso parce que puissance wana eutaka nde epa na nzambe bapuissance biso eza kouta na basorcellerie na bamagie na bahinduisme makambo ebele mari misama alobi nayebaki te ke bapaster aboye mpe bazalaka akosi ngai te ata na likambo moko abondeli mpo na ngai nayoki mpenza na motema nabi nayoki te ke osika opesa 10 opesa eloko moko te vraiment nzambe azwa lokumu maladie oyo ezali nini signe ya fin de temps ou bien ça n'a aucun maladie bien ça signe à fin de temps nde tout le monde qui bat tout le monde sur toi wa sur une photo binika dans les réseaux sociaux ou n'engagera qui happy birthday mais mon ami que ton âme repose en paix et combien que banque ça bat tout le monde aussi que ça va signe à fin de temps you ko confirmer ce que ça va signe il y a fin de temps na lo bandenge wana te na lo ba que ba problème ko ya nango yes ba maladie ko ya ba guerre ko ya mais nakolinga mingi yonde oyeba que liwa pe ezali yes donc solo bao nazela signe de temps mal liwa pe ezali et comme mayo à tout moment mais mukana nzambe za kotalisa biso malamu ke tango ba guerre ko ya bani boyeba déjà que ezala musukate c'est ce que la Bible nous dit donc ezala ngo signe de temps boza makambo za koya et koya na moto kutana na ngo modèle nyonso mais yo zala nde prêt c'est ça le problème et puis pour vous la prêt il faut zala bisika esengeli ndenge ni yo kinde kozelela avion bisika aéroport zala raté c'est ça le problème vraiment passé bisika ni arrêt de bus ezate nde bisika yo zozelela bus siko bus ko mo ndenge vraiment passé Soni Chabani ce qu'on a nié dans tout ça, na makambo soto sololi na pourquoi le bandiko bazona na biso. Ce qu'on passe na nzambe za na sonité, ko continuer au ça ka évangélisation aussi longtemps pas na bozo bengisa, ba ya rapport ba mona ba déception ya boye et c'est na bassin na nzambe ba continuer toujours ko panza li ba nzambe lokola yawe na o panjo sangwa lobi, pour continuer toujours na service wana ya évangélisation ou bien soit qui soni wana
ozomona mwasi mapo oteya mutu suni na makamba bazomona kwe bakoma vana na bandako tokolemba te évangélisation eza lokola mai ya komela yes il faut to évangéliser po te yesu alobaki bokende bisika nyonso bopalanganisa sango malamu ya bokonzi boyebisa bato nyonso ete nazoyakala mingi te donc il faut évangélisation ezala bato balemba te oyo baza kokwea kati na makambo mabe wana bamiyambola baya devant population baloba mabe basalaki basenga bolimbisi bamitia na pembeni kaka yo mutu koteya biso te alors que oza kolumba solo ndeko na ngai fanda na pembeni. Merci, vraiment merci beaucoup. Pour te battre de bébé, bavana nandaku, balembi na bango tondo na songa matia nandaku parce que ba sen nzambo bazo décevoir biso. Eza problème te pasteur Soni Chabani. Tozeli bande ko ba benga biso to mundi ba benga biso te. Pour mingi babanga na bango kwa no kokate benga wa intervenir au préfet mama je ndeko zokene tunelanga boye mususu ngamo pena tuni bango basepeli eza problème te passer Soni Chabani lobani nozana ngo ya suka oyo moni opesa na bana na nzambe o bazotala biso poto komi na suka émission na biso opesa na bana na nzambe o bazolanda biso ndeko moko alembaki azoki ba décision vana na ndako pona nyoso ya zomona elembisi mwana nzambe moko avana ndako akomi mondimi ya réseaux sociaux. Donc, ça, la pasteur a siété. Donc, ce qui côté qu'on a, on a une à Kochi. Côté qu'on a à Kochi. Il va nous le banana dans Zambie. Les erreurs makasi, aux arabes pasteurs zomité, nous avons pasteur mon. So le pasteur on a défailli, fana ndaku, bonde dans Zambie, prière na yo, naringi yo laksangai, nani oyo akubanda ko sali sangai na makambo po ete eza facilité. Batuba lembate, ko fana ndaku pesa mabete, vaut mieux fana ndaku ke okende kuna kozwa botutu ya famille na mobimba génération en génération et vous allez malamu mingi o mituna na ba spectacle na ko sepelisa nzoto na kenda ko sepelisa nzoto na koluka bokozi na likolo ya wapi ndele ki mutu ya on ne peut pas perdre son éternité pona ko sepelisa mutu to bato pona ba collègue na pasteur mingi to fandi awa en tout cas la grande majorité na Londres wa evinga même na Europe na ko yebisa bino to pona entre ko sepel sabatu entre ba mituka na ba kotonga bandako na kisasa na vraiment ko sala nzambe tango mulai o yo si o perdre quand même eza na makomo susu bala tisayo motole na mona ki batu bazo ko pesa batu ba trophée tout ça non trophée to ko zwa monde kuna likolo ndeko yo ko rater trophée na yo na nyoso salaki kanisa batu babongola ki motema na nzela na yo kanisa batu yo bondela ki nzambe pe babiki kanisa batu oyo vraiment batika ki masumu pona yo mais lelo oyo za lokola prêtre oyo asali 99 ans asa ko sala ki prêtre malamu mais na année asuka wana santé mané abomi mutu akoti na moto na suki wana. Merci beaucoup, vraiment, pasteur Nabiso. A vous vraiment la colimbola biso nyonso tout papa na biso Soni Chabani yepena solo la kaya lo ba vérité hein tu dis que la vérité blesse la vérité blesse ma so ma bezali ba ko bomba kangote il faut to ba ma solo pe sukite mais to tambola ka selo baton ndeto sala ka bémission na biso awozonga les sous nzamba permettre pour la makambo susu ko etikali ko yeba par exemple bana o ba si bazoki botutu siko ba pasteur combien si ba pakole botutu aux une église songolo yo moto so comme na 5 églises botutu combien aujourd'hui parce que parmi ba 5 églises bangona ka bazana ba porno na bangezo bimaka nyo so to solo la siko motu fa sala ni ale ka délivrance ngo wapi nyo so to solo mi kole koya to ko solo lango vraiment nzamba pambola moto so kotaki na so senga na bana nzambe na sepeli yawe na opanzo sangwa zaki na biso elongo na pokwa lelo bande ko na so rappeler bino album moko kitoko bimi ya sika na kongwa yawe na zo panzo sangwa taka yawe ba panzo sangwa ndenge zaki mutu ba panzo sangwa kongo synthèse ba panzo sangwa mutu momba siko yawe na panzo sangwa oaza vraiment le créateur de toutes choses le Dieu vivant le Dieu tout puissant oya sala kengana otozala saye tokoko vendre sika oyote o apesa na biso souffle de vie bonne santé tozala ngo ya ofele baninga na bopito na ba maladies diverses mais nzamba poni yo na nga to vandi bo bonne santé to kumisa nzamba na opanzo sango ya ndeko na biso Joël Lusilao eza déjà available na kati ya On Music platform soki bolingi boyebe sika album neza nesi no soki boyoki yango
même yo mtolemba ko vana na ndako kuna makambo okozongela nzambe wana premier amour no kozongela mbangu na malobo ezobima na kati ya album wana ya yawe na opanzo sango ya frère na biso Joël Lusilao. Merci na bande connaissance bokotaki na banino merci na ngana man of God. Ah na za pena esengoso na moni papa Soni Shabani. Po ya za pasteur oyo akokende na lola na vanda nano anase. Aza ba pasteur oyo basi ba mimatela lola awa na se ba vanda kate basola makamba sete te. Yeso mabeza ya beta pinda sete. Yonga na sepela ngane poto ko matana na lola. Mais pour le moment azali awa na biso na se. Aza te wa sa mimatela ki avant te. Bangona Johnny Edikai na mingi na romemela bilope kala mingi te passé Johnny Edikai mo boza so bomoni payer bo sepeli vraiment papa nanga merci beaucoup we ben okabatana on pourquoi lelo tiki maman na biso maman na biso Ariette na katanda kuna bana okabingonga na yo vraiment nzamba mona yo papa na biso Soni Shabani ba merci nanga lisusu na papa na biso oyeli ngabatanga na bango yete na sima caméra mais ngafona tanga ye bonga ba indika nga bongo boyebi ngaza na mona 100% ndako mona mopela ya ndako vraiment donc na yebiso mutasel bolamu na yeba kozongisile pena bolamu na reconnaître ba bienfait lokola papa de na sima caméra nzamba pambola papa de azaki kosela bino image ya kitoko ba couleur kitoko bomoni nyoso papa de yo sans oublier ba nyoso bazana kati ya watch party moi na tanga bino so pesa te boleke bele mama jolinga bino mingi oze mission nzambe awe bonga mingi nzambe ndamata mingi likolo kende komoko songolo pakalazo sika nzambe mwevo mana tombola bino ezaten pona tombola Yesu mana tanga kabino melelo ozaten mebele esengeli yenda mata biso tokita nzambe wala poyo kanzamba mata za mwana saka te nazana hypocrite mwana nzambe ya tongo ya jete nzamba zo lokumu abombi biso abateli biso yo nanga ndeko abombi biso omoni oza bien wa bonne santé ofuti nzambe nini lokote asa nzamba bolingo bo mona ba chanteur de l'Éternel pe bako ya awa basana bango ebele to kolekisa bango awa maison RO management bako le kapé awa ya papa na biso rigeno mango jeune mwana ya poto na tongo na 6h aza chicha tangi sakana mboko bano ba ya poto batangi awa bazo tangi sape awa jeune moko donc FC bino kayo bomona na sala l'émission yemta sombela ngamo jeune moko jeune moko alinganga makasi manager ya mwana muke bomona oya nzamba pombola motosa kota kina poko lelo alisema misesele ya pagi pambani Claudia Bioli wala soza comme Angela Jasuka oze bele mama jolinga bino Patricia ya Bols Patricia Kalume botika na malamu soki nzamba bombi yo nanga ndeko tokutani sulenzi na bolimo nzambe ngana papa na biso Soni Shabani tulobina bino bye yo bandeko congosynthèse.com Hola. Na 19 ngai eloko ta déjà plus tout tika ba site pour la tite chabuka tala rara